Cagnotte spéciale Bonana 2019. Chers internautes, bana membres, vous tous amis de Top Vision et Connexion 24, l'heure est venue pour faire plaisir aux acteurs et actrices qui vous ont égayé pendant toute l'année 2018. Vraiment, nabi ke bele ba ka moi et bele pe ba yebi na ba ke ezaya bouyi. Donc base. Bana membre ba mamushi na ba papouche vraiment cagnotte yango. Tozo kota na 2019, 2018 yango vraiment esili merci na Nzambe o apesi biso pema abateli biso vraiment pendant année o mobimba vraiment donc le kumu na Nzambe wana. Boyebi pe ke biso ba o ya bino ndeto sepelisa bino. Non, c'est pas ça, auto c'est pas ça, bino, baïba, biso, baïba, bino. Vraiment, moi, quand tu es en Wana, moi, non, c'est quand on va faire moi, cadeau, n'a que cadeau, n'a pas zangate, n'a que cadeau, pena, ezali assir, numéro en Wana. Bon, un numéro en a carte, ou eza affiché Wana, bon, ben, un numéro Wana, moi, cadeau, n'a biso, et ça, biso bien. Dans l'ingarabino mingi, n'ingabino pe, l'ingarabiso mingi. To c'est pas ça qui bino, na 2018, to comme au côté na 2019. Eh, bana membre, boza wapi. Vous sepelisa ba artiste na bino. Vous tindra biso ba cadeau na bino poto fêter na bino ensemble même na makanisi. Base na biso bana membre ya Top Vision. En tout cas, bah merci à trop parce que to banda ki na bino, banda na début année, bozo ki ta na bino, ya kota la biso, to sepelisa ki bino, to zaki wana de temps en temps pour na ko éduquer mas, pour na ko sepelisa bino. Et alors, fin de l'année en goyo. Quand des alarati, hein? Biso to sepel sa bino, bino pe bo sepel sa bae ba bino, hein? Bo sepel sa acteur na bino, actrice na bino, na fin de l'année, hein? Donc bo contacter kaka numéro yango wana na se, numéro yango wana bo contacter yango soutien na bino nde to wana ngo bo senga, hein? Ba ye bangai, ba ya Darling Palata, ba fan ya Darling Palata bo linganga monde entier. Nzambe mona mutu nyonso azana bolingo na biso tango nyonso bozalaka na biso elongo botikaka biso te bosungaka biso ba fete yango yote bana membre ba fete yango te ba fanatique na biso o bolingaka mama na bino tango nyonso azako sepelisa bino botika biso te fin de l'année na bino bopesi biso nini ni papa soso bopesi biso nini etene likaya te bino moko ezongela bino mama na bino ba membre na bino nyonso bakolia nini Nzambe amona bino bosunga biso bopambola biso bopesa biso otoko ko fete na biso pe to sepela bomona pe bililingi na bo mesana ko mona tango nyonso na santé kolongono na oyo ayebi kaza na besoin soutenir Darling Palata alia malamu na feti amela malamu bana na ngai pe ba sepela ke ba tantine na bango ba tonton na bango bazaki de loin ba soutenaki biso et alors numéro yango wana bo hésiter te bo soutenir biso. Alors, Tokozala vraiment reconnaissante, il y a pour remercier Bino encore de plus. Dans le but d'encourager et de motiver beaucoup plus davantage vos acteurs et actrices préférés, vos chaînes Top Vision et Connexion 24 organisent cagnotte spéciale Bonana 2019. Chers internautes, bana membres, participez massivement à cette cagnotte spéciale Bonana 2019. Envoyez vos dons en nature ou en espèces en nous contactant aux numéros qui sont affichés sur vos écrans. Yves Lubamba konzi na ngai mwana na ngai bolingo papa Nzambe azala no tango nyonso osepelisaka biso pe opesaka biso poto za nesengo. Merci na bino nyonso, merci à notre boss Yves Lubamba Top Vision, hein, papa ya bana, papa ya bana belé vraiment. Papa alongoli biso na moi chômage moi ezaki mokie kota théâtre papa alongoli yango. En tout cas nous allons gratitude pour nous ba. Merci beaucoup. Vraiment, bo sepelisa biso ba acteur ba actrice na bino. Vraiment toza na posa ya cagnotte na bino et ça la biso bien ba acteur nyonso ba artiste nyonso vraiment toza na mo besoin. Merci na bino. Merci Nzamba lola abati la bino lisusu. Tokota 2019 et longo ne na 2018 tozaki longo 2019 tokota pe longo na bino vraiment na CP ya trop taka bino na le bino fort na bi ke bino pe bolanga fort na pe na le bino fort dans ba gros bisous na bino ya trop ba gros bisous merci.
koba na bolamu oyo ozosala mpona ekulusu bato bapona barabas babosani lipa na mbisi yesu apesa bolingo eza nature bato ya mokili te bolingo eza nature bato ya mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato ezodépendre tina oyo ozosalela bango liboso ya pilato bato bapona barabas babosani bolamu yesu asalela bango bolingo eza vraiment nature bato ya mokili te bolingo eza mpenza nature bato ya mokili te bolingo eza yo yesu kasi ngai mokolo nini nakobatela yo utato banda kosenga yo obenga biso bamandiante motema ndenge nini oza nango baba ya milimo otikala kolemba biso te motema malamu etunda yo papa ya milimo ozomona teke soki ekoli fo diminenga courage okesa alondelanga na pokwa to moyeke imaka mosusu bato bapiblia na Facebook nayebaka te moni o grande sœur na mami mavinga na mobali na ye mbala ndombasi Umberto papa mapasa bango babota mapasa bazalaka na lwana bazalaka kote moko na masa na nga mo Anderson Big Super Mec maza wat azalaka na lwanda me na minute aza ya ki wana nayebisaki ye deja kuti fois yawa fo nde kokezwa ye po ye ta moso omona oyebane ate Anderson Big Super Mec Super Mec aza Facebook bonjour merci monsieur. Ma soeur, tokoki kosambela. S'il te plaît, avant tout sambela kokanga ba bouton na yo. Kokanga miso tosambela kasi. Ndeko kokanga miso tosambela. Parce qu'ils ont intéressé ma femme. Ma soeur, tosambela kokanga miso. Yambo tosambela. Tendre Père, le Dieu Tout-Puissant. Oh mesatone, mesatone. Oh mesatone, mesatone. Ami camarade yambo kamandale. Batala kana misaba kakabena matayo. Alo bakana monoko. Mana toli bako persona bato. Batani susengi mabela kola porte ya boloko. Bino matai mangongi bayo kateo.
Ami camarade Mboka Mondele. Ambrose Keke Diasunda. Yonde leader à Liège, Papa Five. Mano se Diasunda les banquiers oh. Bosangana na Mami Kardashian Massa. Bokutana na café on a 6 de Liège. Engaye Anga. Ok, d'accord. Zoma. Aminata, vraiment. Je sais bien que ta parole nous recommande des gens qui sont sincères devant ta face. Sengi mawana yo papa. Naïbi ke motema désolé. Seigneur, merci pour la vision de l'Alexandra. Oh là là. Amoni nzamba zole la lobi ada yo yebinga bien. Ceux qui n'allaient pas la rapambate. Tala makambo mokili zo sala. Ba yuda pembeni. Bato bateka yo. Mais bakatika mande funde ba pusa liboso etron na yo. Mais na ngolu ya bolingo na yo ne kolusu. Mawane kitalikolo ma sœur. Mawano pe kitalikolo mon frère. O boy koto saliloba na yo. Pona bisengo ya mokili parce que soki mutu na ye ache na mupende ya mwana na yo. Ma sœur. Zambe limbi sa pote misu no ekuti bango na position bien te. Et bandel kuno suka kamba biso. Amen. Frère, non, l'assemblée de Koulanga, oui, mon Zambé, a 5 pardon, ce qui m'a. Si on a dit mon tour dans le pays de moi, c'est la maille. On a des arbres. Ma soeur, mon bail là. Vous avez quel bien Zambé? Il y a un avant d'hier. Ok, ouais. Nake kasavo. Et pas nani. Non, banana nous pas pekile le binda après nous nous na ke pas chirina. Et pas Pegile Lobinda, après pas Moubalino. Pegile Lobinda, problème est athée. Mais Moubali Wanande, Benga na téléphone Yipsaya. Si vous soyez dans le bien, il y a bon Pegile là, il y a Andeni. Dans le bien, voilà Pegile lo, les lotés. Le roi Azal les lots, Pegile lo, les Yipsaya les lotés. Achata Pegile Lobi, au coup d'année Lobi. Mobali Nonde, aïe les lots. Obi mate banda. Nazo kwese yote. Papa mama ndenge bakenda wana muto profita na yo azati. Siko kimbingo nyo so tanga na ko profiter na moto. Siko ko profiter na fona sandeni. Mais il faut le kambo no? Kasi c'est ça de retourner na pesa. Non, na ba monta. Na ba monta. Et bon vous monta pesa on to ka bono 4-4. Non, ba monta te faut pas pesa on biso na. 5%, c'est 10%, c'est combien? Ah, tout le binde dinga dans église te. Ah, tout le binde mobile no aya out. Va non, obi mate. Mona wanda ozelo hein. Tu vas nous envoyer un bana. Na hotel le yo kasi na distrait. Na hotel si ko bonga mana wana. Après, activer. Va non. Nous te côté la wapi. Na vous mais ngate na quelqu'un to ko na zone ata mo po no sala. Non, ko me la na te vanda na ka. Vanda. So van. Van. Non, va non to so na. Oh, maman non to so na ni. To so ni to ba de côté. Zonga boy. Na fa tshina o kela. Na vous mais ngate po no sa bon to zela ngade na fa ntsi mutu na point. On va me faire quoi? Oyo zela mo ko. Nan. Aya bon. Benga na téléphone, yensa ya lobi ya ka boba muno. Pour nini? Na yebi se ko jour na côté les mali oso boye na bala bala, c'est pas propre. Famille o ba yebi le robongote. Aminata. On est dans le bandé ni il faut comprendre nga. Kimbinga na oni sosko oke na oka na bala bala kabo. Neti kai na pa kutana na yo ale pour ake no so wa. Voilà, benga. Na benga te na benga ne to. Obenga nani? Ya se kanzela ka pa yeto. O se kanzela pa yeto. Non, ya mbete. Oui, la jeunesse, tout le monde a qui offrande. Vous avez qui a Kaina Abel. Na miso ko mono moninga tonde si ba tomate. Mais puis c'est belé, musu so zuka nyama tombeli. Zamba grec offrande moko. Ma sœur, la parole de Dieu, elle est tellement glissante. Et puis lorsque tu ne sais pas discerner, tu peux te rendre dans un trou au Koutana Bayouda.
Je suis le représentant légal et pasteur parce qu'il m'a oint. Il m'a donné la mission pour délivrer un amamoko ya bayuda, ma soeur. Je sais de quoi. Parce que apparemment, au fur et à mesure, je sens une puissance. Il y a monde à ténèbres, une puissance, il y a mandefou, une puissance de l'esprit diabolique. Mais au nom de Jésus-Christ, faut qu'on ne comprend pas nous qui m'église, ma soeur. On s'en monde en a été. Nous quand Zambé maman on Zamba pambola papa waza pembeni. Non maman, bato saka papa. Bato saka papa. Pour papa dans un chef de famille. Bible est une la femme doit rester soumise, hein, papa. Pour votre bénédiction, de quoi le cas de délivrance. Frère. Mon frère. Mon isoki oyo luka soi-disant sert na bino ya église. Maman nanga okota te. OK. Non, non, le Saint-Esprit a porté à Kassan. Non, c'est le Saint-Esprit. Pour l'amour de Dieu, on s'incliner. Limbisanga soit présence dans l'aide évangélique. On a trafic d'influence. On a un bureau. Ah, na bureau. Non, passé na ngayo tenga mona sengenje. Trafic d'influence vanda na mama oza bokarami. Vanda na. Ah, mbete. So là. Oh. Zambe na ngamba. Je suis comme je na benge Nawe yambati. Na okosa te abinata. Okobima te so na mo mobali na awa te. Omoni so benga mobali na omoko to yebisanga ke ozoki no tikaye wana nde na wa accepter po mobali na oya koza pe tamso akabaka to akabaka te na yote mibali ni bozozwa yaka na vanda jour wana kanga ke longi ne bien terre vanda na c'est quoi ça? Allô Christian. Bon yaka bwana ndao kasi ya fasha beza kusamo. Et ça ne nous dit on te goya. Ok. Est-ce qu'il y a boudé? Non. Alors passe pas changer projet. Mon pas na tension mon yaya. Donc ils ont dit binom balé boyo kanaki aya apopo. Ma soeur, moi je vous laisse dans mon lit. Le Saint-Esprit, lorsqu'il y a Kachaka Kimia. Je n'ai rien fait dans la zone, sa message. Merci, mon frère. Tu peux te faire raser. Que Dieu reste avec le frère aussi a côtoyé l'église. Oh, papa. Ma soeur, papa excusez. Papa c'est le pasteur qui m'a envoyé la question de message. Aux hommes on a tout l'église. Ça c'est la mon frère, tu as 178 démons. Faut le cas de défense. 230. Tandanga otambola. Etambola ezomona na ba aventurier, ba païen. Verset biblique na mutu ezate. Sala. Elate. Munga nazaka boxer kale. Poza okanga ndina ngana beta bete makofi a. Père regretter. Aka mobali amwasi. Boyo kasi munene wana na mulayo wana ko bundana ma. Ngana za mukuwa moko. Omeka kite. Una bage mto beta et tout fanaka. So na banda na ona yo comme ça ozongi ça y est pasteur ce frère aya. Ozobi ben. Tika busoma nga busoma na simu. Maman kama photo na publier na Facebook. Pona ni nanga tina. Eh bana kina za rapena mama na bana nzete te. Obanga na kama photo poana. Maman na ligne en Kardashian. Yo. Okoto sani. Bona bifunda boni. Comment t'as comme mangosta? Mama. Kaza mutu. Kufanda awa na moni esengela malamu te pona ngai.
ntango tozalaki na mboka koko bandeko koyebisa nga tozalaka na ndeko bo awa mama Sylvie Kasongo Sirkas mama PDG azalaka ana Kisasa nake kotambola so na okutana ye ata na nzela po azwanga na koma ofande pa na ye alingi na nga su awa te olingi kolela mama nga bengani yo te tala bikela monanga mibale bango bafingi opete babengani yo te so ozona mposa okelekende nzela Zela, papa abimi awa na kifunda na tena mutulo kama mtate kitunga seri ba sa plebista primis to masango yo yebi wana ayekolo bakazo kinde na yesu a 10 ans na kumisi nzambo kikolela nanga parce que banda yo ya même atandi kuita fufu banda ko tena ngai edimina c'est là que tu banda ko consommer mais mutema ko ba zo kinde na ye kinde oze ngandangima kinde to beza kinde na ye voilà papa mais qui calme allez le moi qu'on ne s'y pourrait on battre ni comme exact moi de moi nous manquer quand yo comment na lubina yote bilo kuna mutubo ye moko c'est pas ça bonde la ye allez C'est j'espère. oya kina ndaba papa te hein ndaba papa te soko sama ngalo bana ko nena inda kaza sha yo sema sha kama bien bon Monsanto. joyeux fontaine ma kende tuna sha mwana yakuta sha kisengi metela jo yembele yo Monsanto naswa wana so zo la sarani nazo lubana yo pour comprendre que aja bana ngaja makila nanga azama kilo no zo ba décision sabatinda ye moko yo so ozo kumisa bosana o musumu yo ko ja shumuki papa alinga bimisa mama lo ka zo marketer alinga marketer abimisa mama lo ka marketer vraiment oh bana mabet yamba yo mananda yo pas je moyen mabe parce que j'ai pédé yo ngana buta yo mubali laissez l'espoir tangu bimi na mukili na vianja ndupeshe nga mwana mubali okay ki distance kwa kenika basana awa pompe za ndako be aza baka basasa linda na yake bakabane kila sura basana kila pesa family wali ya bona skola wabasa na mama musala mutute akuzali kop na lokolo na mimi kama na solo na solo tala zoba c'est bon ngo la tsenga place mama sasa na kebo mama na biso tala kizenge mutamboka mutazana sola bimpuka tala sukola basani wana 10 minutes ezebele so sisi on sola basani au moins mboko na tiki na couloir na porte liboso wana place papa na bino alinga okelo samba la mingi ozuki na 5 bile pamba oloko sala papa na bino wenze la biloko ya poko e bongo na kolona ngai tango na koya yo kutuni ngana no yote na mboka kureza li na kocha kurona mtu basana tango na pangusi a linda liye na camarade ne balie basali basalte apanga na sukola susu sukola ka spizate me ngana zito kasi pisa mo wenzana kana kina so biloko so ne na olambi sabo ngana kuna mwasi linda ndako ngapidi isaka jalousie mal place mon isa zana pesa merci pena ndako mbaka mtoni kwa mezati kama kila mokoti hapa kama bwana Kolo Yesu yoka kola ya motema oye tonima Yawe sala Yawe nanga sala olingi
salela nga na tatula yo Yesu esika nga na komite papa na ngai sala oh Zambe na bomoi pasi tuninga na motema na ngai nasana papa na mama na moki. Oui. Laetitia Capella. Non, je dis, hein. Nazoya, dans 10 minutes. Vous pouvez s'en 10 minutes. Ah, Laetitia, je dis j'arrive. Naza déjà prêt. Tu me donnes juste 10 minutes, j'arrive. Laetitia Capella. D'accord, d'accord. Maman. Ah, si, déjà. Déjà, on a passé la maille. Et ça m'a l'air, papa, le bébé, ça m'a. Je suis là où il est, comme déjà, on a. Maman, je suis pressé. Non, je sais maman, s'il te plaît. Parce que papa, il a déjà son après, on a déjà tiqué la queue. S'il te plaît, maman. Il y a des gens qui m'entendent. S'il te plaît, vraiment, maman. Je n'ai pas vraiment le temps à perdre. Maman. Ça va tout le monde, c'est la maman attend, maman. Je vais attendre à perdre. Ça va bien, maman. Bonsoir. Bonsoir. Qu'est-ce qui se passe? Fabrice? Qu'est-ce qui se passe? Depuis que je suis là, maman, j'appelle maman, elle ne répond pas, je ne sais pas qu'est-ce qui ne va pas. Léa, qu'est-ce qui se passe? Le Saint-Esprit t'a interdit de me parler? Léa. Maman. Écoute. Père. Mais tu me vois ou tu ne me vois pas? Hein? Mais qui peut m'expliquer? Qu'est-ce qui se passe exactement? Léa. Léa. Maman, je te pose la question, non? Mais si tu as un problème, viens me le dire. Hein? Oh. Béa. Béa. Yawe koma mikolo nyonso mona yezana na maboko. Ngapelele tika makamba kwetu yebi. Boss Aridi Kaombo. Asani. Boss Aridi Kaombo asali orfeli ONG. ONG akenda kusunga batu na ba orfeli. Akenda utala ka batu na ba orfeli o basala na bandako. Ozanga papa okufila mama ozanga na familiarité ya kusunga batu bavanda kana njira na Afrique du Sud. Azutamura na Jenyo Kasha Charmante na pap bashaka ka pembeni na yewa na pwana kuedi barubi na ngai mashwa ko proposa kumera mashanga tro na rubino pashi makambo aja makambo makambo bote nga kijenge makambo bote nga mobali makoma pede ana nyoso bina boss Aridi Kaombo ono bile biloko nyoso yo samu saranda ko makasi mwana utala sima mobali mwana utele mwasi obike finanzala teza kapona ba Kongo mena okufulu ana midumo kuna sali papa nebisio yango to manzala tena vie et ba filo lubingo aigle jaune ndela lieka na bakamare na ngana siko na tonda kite parce que kamare na ngana muswa dunda kantri mtolia pa ba ngwa ko tolia pa bato siko na tamboli ndengo na nzala mobimba na moi makasi bimili lo tu ena kufana nzelati bana biblo ndengo batsanga na le mama na kufa ko sero meo za ko yo luka bilo bodia nzalo na zo yoka estoma la ngaja ko fonga matemeze ya ko panzana lo ba yo moko ndengo yebo yo luka lo bodia nzala katuka mbali tenga katuka mbali te katuka mbali za nini papa moboti oya kipaka mwana te yona ne kombora ye katuka mbali ko yo kipa biso esko yebi katuka mbali otika mbongo ya kulamba yebi katuka mbali lobini kenonga kunati
bozaka ninga mu mukolo likambu ko maxelanga olingana banini kakombati Maman Zalati. Mosantu. Wa bibi do ko mo pe yo pe. Mosantu tala mwana bande. Mosantu. Yo lamba so te bande mwana wa yena ndako yo. Lala bapola ni papa. Bebe la mbula to vani ngala lamba ka mosantu. Alo kama musala. Ya. Ngala lamba la lema ko mituri pa ngalo lamba saka misala. Linda meso yo bima ka mwana mo singa mbele na za fantasy. Olamba ka dito. Mosantu. Mapelika mango. Beba to be ko na ko blo. La baby. Ba misala la boyo. Gay. Oh. Papa. Ba ko to di ko za pela fie. Siko tala nunga mlamte. Wagi. Po basa bolo ko anga bazaka mingi parce que yebia ena notali teni na lata kana kardasha ngwa fia otali na coutrement na démarche nanga otali ndeli na vendre la kepande nanga o combat yo makambo na so ko ta na TV na mama olana nani nanda yutu bodi buso mama mona ndira chama boko te ka luyo taka tango daga jeune femme taka maboko yo ka sitaye ba to betela ngate est-ce que ba yebisa ko shamba peka na yo eza kwa mbali pena. Écoute, je suis ton mari. Si tu as quelque chose, je suis prêt. N'a pas là, maman. Je suis prêt de le faire. Pourquoi? Nous sommes prêts. Et nous serons tout de suite là. Vous assure? Très sûr même. Parce que depuis que nous avons respecté parole. Vous assure que nous sommes dans le brossard. Chaque jour, ce n'est pas le même. Aujourd'hui, nous avons ça là. Anderson, super mec. Avant en Angola, babanda ko solo là. Na mosantu banda na Angola. Nazoki likanisi ya kotinda mosantu na Angola banda tango azaki na mboka. Lokola ye moko Anderson, super mec aye. O permettre ngana kitala mosantu na yebisa ye. Tona sala ki bakuta na bango mibali basolola. Ndenge bakosala makambo na bango ya voyage pour bakende kuda. Oh, Béa. Oyebi yo mokolo mosusu komisanga na tension. Moi je croyais que papa t'a pas tant mon nom pour profit. Tant ce qui maman, ce qui problème. Ce n'est que ça. On peut respecter tes paroles non. Ah là. Tala. Si je suis de retour, essaie un peu de voir et là où nous voyons ça. Donc je vais sortir alors. Parti où? Oh Béa. Et là on est sur le lobby avec Kotioté. Tu n'as rien compris. Aux agues d'un projet, il y a longtemps que tu n'as pas senti Angola, tout ça. Le coup, là, il y a beaucoup de personnes à y aller. Voilà. Mais pas moi le téléphone, c'est facile. Vous pouvez Anderson. On ne peut pas parler avec toi, franchement. Oh. Tu veux parler avec moi comment? Voyez-moi Fabrice, moi je suis femme. Est-ce que je suis dans le mal? Non, écoutez, tu es mon fils, même avec tu. Est-ce que la résolution n'a pas à côté? Non, papa. Mais fille à Lingini exactement. Et laquelle intention? Moi, je suspecte quelque chose là-dessus. Écoutez, je viens. Il y a un qui à côté de là. Il faut insister. Il faut savoir insister. Écoute. Les femmes sont parfois compliquées, mon fils. Je te dis et je l'insiste, je suspecte quelque chose. Tu dois être prudent, mon fils, je te dis. Les femmes sont des monstres à triple tête, je te dis. Mais papa, moi je vois, c'est comme si maman elle veut comment dirais-je? Je vois comme si maman elle veut te dominer. Hein? Nous voulons qui? Dominer-moi? Non, pratiquement impossible, je te dis, mon fils. Pratiquement impossible. Je suis pressé, papa. Il y a des gens qui m'entendent. Où? Mais laissez-moi finir avec ta maman, je viens. Je dis, je viens. Je vais finir là. Au monde, il y a Azolé là déjà. Il y a Azolé là déjà. Comment il y a ça, papa? Yo, il m'a rappelé le close pour l'année. Quand vous avez besoin de 4 combats. Manzala. Nzambe na papa. Yango kana mazako benga yo Ozako sani. Azaki na chambre. Maman na place otombokela yana na biloko to. Yana na biloko. Yana na biloko. Na okite.
papa nde na mwana ya mobali ko maman lobeli nga mabeleki nasani te makambo oyo obimisi na monoki nga nazanga na mwana mobali omoni te cela veut dire un jour yo linga nga nakoma mena lesbienne mpo yo osepela na motema na yo na oloba nsima yayanga biloko olia nalinga nde naloba boye olobango nsima yaka na biloko naozela nde ayida nani deponga na lie fona ye nde moto alobai na nga lokola nazalaki na mosala makasi nde olobai nasukola so basani nde ayokela nga mo alobi na nga napesa mbongo ate kosala wenze siko banda kendaki siko nde na ye azimbongo akende kupesa ayida kende kusala wenje ayida uzomungu pesa kizengi oyo azale mutute kizengi oyo mutule isala kabiente ozaki nao na mboka kuna batindaki yo bakende na kishasa kende kolia maswaku na mwasi na ye na bana maswaku oyebi yo nde kozale oko kindoki oyo batindina na mboka ezo kokana na ya mama kobekala note foke ya lobi ngana na lobi te zanga na babongo bete loboko ya nzambe yango nde esimba bongoyela ngai loboko na yo mopuse te yango elongolanga Pongi yibi nga bene tije. Pongi kamte yiba batu mkonga na yiba pongi. Je suis disate. Roli. Na bino yena ngashona ngate to shoya atake bisho meto amen sex to shoya tanke basi to shoya na omon kala yo bimi boni pena mchima na yo bimi kabwe boni pa bimi ne ai so pasa ke ai so pasa ke bana ne to shoya bana bina ni ka bimi kasi na yo bimi pa bimi na porte na moya ka na ye bite me mishi ne moni na porte yo bimie pa bimie je yo kake umeli biasa na bat boya Leticia Molo oya biasa na ngai langa kato na mapi kai langa kato kari nani sape ai langa ni nasa liste na na koti to bat no liste na oti Zaka complexe zaka complexe Roli. Nasa liste d'anniversaire nanga. Ujena. Petit Changol. Nana. Hervé Kaluti 112. Tia Antoine Josiana. Antoine Josiana. Josiana. Mama Namu. Mo. Ngike kuwave mama mukale kutugila ngenge ngende vela yintu wenge si nemewa mama metuka si kuma Priska mwaka mama na Joyce PM mama na Joyce mwaka mama na Joyce Glody Bamba ekoki tanda sana Sonia Bakisi okaichedit na langwe mujana nani Nanda kwa? Ana kasanda. So nanda nani? Na salo. Nanda kwa nanyo? Ndaku mubimba na shakuluba. Ndaku mubimba. Tosanga mosantu. Aza shamba laji. Yako kwete na muya yuko la. Tukwese pidenya matamboka suba ikini baninga kulala mimi kuna mimi. Namboka kuna mami tusala kama. Ngashi
que naebite Renate naebite nga mukolo naza espérance sa vie naza mukolo omani boni nde faya joyeux atia na ndako mais yo siko Renate ozwi broni okotisie na ndako omani nzemba Mario bayemba wana ezala sera antiquité ezala kalele bayemba ba Mario siko bayemba yango sute po Mario renyasuke makambo ozolo botiki osote okemaka ba Mario katika pa yaza Mario yango nazoke ngai yo bandikamba vebi naye bandikamba vebi biani naye bandikamba vebi yo bi français naye bandikamba vebi kama Mario za bayemba Mario na ndone Mario yemba masute njemba sera antiquité balongo na tsiko to koma banjemo msusu to koma tsiko Michel ya kambo na ngandara Michel ya mbongo mbene so elongola pweko na sola utuninga mutu nayebiso nayebitika kete komolinga na mateli nano banyoso olinga ba vérité otiwa utuninga so akebi na bino yebando wa ngola poti wana moni mutu te oyo bubwe na mo mekata mala binyo po bini ba kala pe porte polele otiwa libando abo ozaki bando porte za polele te okangaki mutu moko abuki na sima na yo so moni porte etikali polele bon nazalaki nanga mpe mosika te nazalaki kaka nzinga na mibengi zoba nga moko babeka mpo nga munalingaka na ngai yo nga moko foti ezaka ya nga moko ololengemi omoni Renate roli mabeka eza ya nga moko Renate olinga mobali yo moko Renate donne naza boye mpo nabima ekomelinga problème nako naza motu naza na droit coura mpe eza te naa na droit mpe nabeta ata tour na kwa natelemi na ta na kwa ata quelques minutes epuis nazoli mabe eza wapi ngata nakende église nalaki okendaki église ke yo mpo okende église nalakaki yo te même ataka na obima kaka na kwa il faut nalaka okende obima na kwa ata na okende osomba crédit kaka ya pamba mpo nalaka yo so olingai nga te ntango nasepele no fo ebisaki osepele na ngai te bon sala boy atikaki fanfan na charge Botango mano yana po ano kanisa to récupérer. Yo. Ni. Papa parle. Ma fille écoute. Ok. Et téléphone en charge. Vous allez moi na ngama kwa pour rendre papa service. Kani kujina na pili na batterie na charge. Fongitala bien. Soki bameka. Bameka pili na kati. Utia pili ao. Na kati phone. Ah? Bameka pili na kati phone. Bameka kutia wana tika mo fille mo kwa kusala wana koma na Desias. Desi. Aka berger ka kusala charge batterie munene na point oyo. Lubana ye atiana no pili ameka. Tuyeba, uyeba. Soki charge côté berger. Ce côté ti vanda. Papa le binini. Vanda. Écoute bien. Écoute bien. Charge côté bien. Charge côté bien. Papa dit vanda, charge côté bien. Kende. Papa c'est bon, on fait un message. Papa dit vanda, écoute bien. Dans ça boya. Atinde au calé. Continue à caler remarquer. Papa dit vanda, écoute bien. Ma, ebi na ande wosu no boye o sana yes now. Mais papa kabila mwana kale. Merci. Sikoyo, yo jwaka ga DJ ça l'ambiance DJ yelanga Bon chargeur. Kasi on peut chaka 200. Ba usanzo na 16200, j'ai 200 PC na charge 16000 ça l'ambiance. Papa kabila mwana kale. Merci Masoko. Ah, allez lo mape. Ida. Imbecile nyama. Oya mekelea Kenya mwana. Anaanza kutimbuka bongo. Musatu metika.
Comment défendre son la moine? Aux amants, gamme, aux amants. Moi, je suis éliminé. On comme ça, on va me donner un instrument. On ne me peine, mais Yo. Mana yebi mutu so bandi fisika akoba sentiment. So umeki mama ko pesa la. Nalingi za mwana na opa. Za mwana. Mwana mbimba. Ko excité papa na yo. Mwana yo za mwana yo. Na mboka na bino. Yo ngakututa mukota makina se. Ah, Renate. Chérie, écoute, s'il te plaît. Renate, nalingako. Nazaki nanga musika te so moni na tika porte polele parce que na yeba kende na keboye na umela te na ndo suka kana kwa awa na ndo suka kana kwa na kutene na masa na koti na point ne na moni ote ite tamusu yo yeli ntelani na kiti na taxi na yekutu makolo yo yebo nga na zaki na kwa o yo yeli boyet na na yeli boyet so kote na ntom na umela na simbeni na mambo ne ba te ko futela ko ba kisengi les alaka toujours ba pourquoi na ngana no yo moni falo ko ela ka kuna ti falo ko ela ka kuna yo ko ela ka ka tina toki na ebiti na beti ba pourquoi na ngana be yo te na kisengi de so lo be yo pourquoi na ngana be yo kisenga ndi lo be yo ka yo mabomboye moso zimutu mususu azongisela ambo na bima na lembiyo zongisela ambo na ngana bima na ke tu ka share garantie na share garantie na ça la garantie man do yo fa ba garantie ba to ba sala rango ngana ebiti so lupong ba kabela ko ebiti na kabela ko lupong ani ya banyosho ayebite ngashamne mo version ngabe ka version ayebite oza mukolo ya ngana ko jambo aja mke yanga to yanga mke anga so mona yao asa muto ulanda pena muto sa mke makasi anga mona yao Wanga te bimsa nyoto na tuno pe loko te na tuno o tini ngapete ngape yo shiko obane o tuno ko oyemba moko boya mo bime erni adimina mo shini mo changa jandeni ngakuti na koshi ko tfani nyanya tse veto bime kala mena bombi ngo na bisi abimkasi comment tu vas pas kiser yondo yo zandoki yo zandoki yo ba ka vetina ba abime mena bombi abimkasi na bimisa maloba oyo lobi mbamoni nga lobi bon yo siko mbamoni kokotisha mobali Mario eza pasi oyo baki yango tolobi yango te mbamo banzo banazolesa nazobokola nazopesa bambongo na ngai boya ninga sanga nini naloba mosusu lisusu naza mwana yo papa naza mwana nandima ko naboyi papa naboyi Papa Maswa Oni bosan Ala senda ni fala na ko au swane pa po shwa soba mwana Bilanga yo muteme boy na tini muteme boy nzoko tini anga posana profina na ina tini muteme sobo ye sobo ya siko na ina ete sobo mbani sobo sisi te kuza katikati na ye piti mosa toujours ana kotia na kusho na position na tunyoni obina baba linga la sonye ngolala siko lelo ngola sene ya furama maswa kanya mana musabu telema tle mosusu nayeba te na bombi pokaba bamario atobimisi bango verité balinga okende te bamario nayebi te shop balanda intere nini nayebi te shope intere ya nayebi te shope nayebi te loba intere ya lo lobat komela maloba te bimisaka nozoganga boye lobat nayebi te mpona nga mpe nakangisa sa viva na nga ya osofia na nga ya ngumbi bilamba nazosofia na nga ya ngumbi bilamba yanga mawa wayenda mpona yo wayenda nga nayebi te amoyakende eza te mpona nunia kasi makafuti lobosolaki yango yaoloba nyonso bo nyonso naboyi mosusu aboyi na nkotya opanja bino oyebake mario nanga azalaki ake mpo na ngai boni
Timoko, Tala, Masak, Mazam Kolo, Kukasati, Salati. Joanna, Yema, Kishake, Ozabang Sabata, Tifai. Baku Mwana Banet was out, Otalamalo. Papa, Mela. Ozaganande Mukolo, Mazam Kolo Makas, Okosa, Bishop Ozaki Zen, Okozam to normal. Mazak is limited as a phone. Masak na. So, kimi siya po ay papa laksa pinagnangawala. Yung kulala hindi ko laksa. Laksa na yung wala. Ya mukhe ya po assist. Ya po besang. Sige na zone siya eh. Kasi na ito nga be. Ang ngosal yung sa ngosal niya. Nalaksa ka nangawala nila. Ya ko. Lagi sa nga na novo lagi. Yo, zana. Ako fundo pa mo sino. Hey! Yo, ngaja kamaladi de yote. Suki kakanya yoki yango. Yo, shamula pas na sukali na mtu na kinkanongo. Na utumba yo. Na kuboma yo. Na yuka kaka mo pa makamba. Pati ndene na lembisi mungongo bongo moni nga faible. Katu kambadi. Kasi lo wala likat. Bona makazi. Na makasi. Iyo, wana imbecile nyama. Supenga. Ida mtatindi okende kaka ni bela vraiment. Uyo, msana. Nasipeli komona yo papa. Ya mtalingana mona za. Nena na ibaka usala nini na vie. Uze koloni auti na banani pe ovandi wapi nga papa kufa nazaka kana mama nanga kopera na tekana na zandu bilamba bana epuis naza kotetela nafandi juste na bandala amina ya o bible nakoza na miso nazomona te okozala aveugle nde nini moto wana miso osalisiwa te serie malonga eza na mwa mbala te ozozuvika te nga na mokolo miso ezomona mosika odobaka te mokolo azaka na miso ayebi nazomona mosika mwana mbala aventurier tout à fait omoni bakaraso bazaka tia mwasi eze mawangana bangolo azokana nene ntango azomona donc problème eyaka amonani aza bilonga bato ndenge na étudie na ndenge tosololi eloko ya malongo eza kuna opesanga nimero na ekomsanga nakoyeba ndenge nakofuye no nazwa na information na ye parci parla peut-être yo ozwaki ntango osalamoka ndenge nasola nango na nkai yango bon papa na ndenge mabe te azosolola kaka na ndenge na ndenge famille ka ezala ezotalisa ye kaka baréalité ya la vie ndenge mwana mokere yakolanda no monene monene eza ya famille atola etali leki na ngai aza na lombo sesi ngengeli makolo minene kaka boye eya ndenge na biso donc aza ne mwana bonjour c'est ça asepeli bayambi nga mpe nasepeli grande sœur nasepeli façon yambeli nga sotoza très bien nakosani kutu naye bata sokomelaka nini te non komi tokisa comprendre eza te tema ya insistaki na ya c'est pour cela moi nakai nakomakama Ah bon? Mon frère, comment? Ouais, ça va. Ça va. Bon, nga mpe nautaki mosala nde après na l'équipe amasa nanga na change bilamba et donc nazo informé et donc yobi kaka comprendre nga yo moni sono che longi boeza ba fatigue ya mosala comme on a dit comme on a Christian Christian mingo avec la 12 ah oui 12 mon frère nga na ngai namona yo nde namoni yo vraiment esali nga bien na yo eyebi kaka donc mpe eloko mwa malili mpo nakita donc lelo naswani makasi na mosala
okota ndako te toto mabe lelo ezalaki moko moko te nabima te obimaka obe mpona te soki akoti jamba te nakei te nalingi obe nakata boye pawo kongo oyo ilingi yobe awa nalingaki nazalaka nde balongo makila kosopana kaka njamba boye lelo nalotwaki lilotwa moko oui mabe nalotwi obe na mboka oyo tozalaki na bana na biso mona moko ya kitoko ajo yaka be boye na mai nedi bapapa toka mai mpe moto wana yo be na soka pau obe na moto wana pau obe amani liloto elakisaka na likambo malamu te kasi obe mona moko na mboka na yebi sika na luke elongi natala nakalelaki te mona oyo Félicien Yoko yete natali boye ndoto ezolakisa ngai mona mobali Félicien Yoko ya koma pasteur netasi najo mona lokola bomona na ye natali boye lokola mona moko ya mosi lokola Nicole Bisisa tala lomoto dona mboka ilingi kolakisa tout simplement éviter mal otala mwana yana azako yazako ya na kati ya mai eza lokola mikolo oyo soit wakuboma ngando soit ngando ndakuboma moto amoni ndoto bato ebeleti eza seke musuni bakaba tozalaki bato mingi ti na maiti ndenge ezalaka te bino mibali bozalaki na ngambo na bino biso mpe basi na ngambo na biso te non c'est pas un problème eloko liboso na ye te ezalaka juste mpona mona tellement minata insistaki ke baza na biso bamona ngai oyeba bobi eloko aomela oyo nalobi biso oza mikolo tosola mpona mobali mwana biso tokosola pamba te selon coutume te nazalaki dana kantie me problème eza te nga nakopesuka nga bilo namelaka osoma na dollar ici c'est 4 000 na changea sera ayebisaka otielo ben oui change nga amela sky c'est à peu près 35 dollars non otekango awa na alimentation ça va pas de problème Aminata, moi je crois que invitez-vous pourquoi on a dit la fin. Christian. Aminata Zonga. Oui. Frère Zelaya. Aminata Zonga. Zonga boy. Ok, ticket c'est tout. Oh non. Après si ni nous ok ticket là ils ont pas. Mais ça parce que non après ça va respecter mon famille. On met la cabane fort. Vantar et Annie. Nazo ba pona yote. Et puis affectionné. On bon nga les sengera nga. Yo za mukolo fera pesa yo. So ba boya ta pesa na papier. Ngana sengite. Comment ya tso moko mi fanda. Sachez. Ngana sengite pour garder personnalité na. Ozolanda nga nde na sabe so na sana besoin ko benga na benga ka. Allo, Angel Louvete. Nde mitine na ya nombo. Na ko so na ngambo. Angel Louvete atindela ko biso tuto yebi. Mais si ko grande sœur. Nakele ko kitana makangu ya leki. Makama ya jusqu'à a bénéficié à nini pas makabo atambona naye ata kota mwana na pamba boso na kela ndenge ko toucher donc kela makamususu yo comme ça Aminata nena na otomba pona ngaike pona yonde fanatique lelo oui olobaki na Aminata ali olinga tellement na baba bala te a respecter o yana aye na mobile na ndako ko yesu na mbana ndako ngepo so problème poser problème et non mambo oui il fallait bomba ta 50 na wana na mona mote iyo donc ça 50 même ça va faire alors kuna longwa aya susati ta yebsa mukutana ara susati ele mana mbaino na balabala kasi tango na loto ki loto wana
lokani na bosanaki na ntongo yango moni te na bima mpo ngai soko na loti lota bongo na bimaka te mpo akomona obedi zai mais eza kaka na butu ngai yoyo ka ngai te na dotaka yo be lokota ka lokolo moyo ka ngai zate kasi motema mabe yango wale oyo kaka motema mabe yango wale bolali na moto me yo ozoyo kaka ye mongongo mpona ntongo ozwa lisolo akobeta bongo yo lokolo moya lelo yo taka otaka bongo te kasi yo nde otaka mpa moto mosusu azalaka te alai na moto ajo obunda na lilotwa kasi alamuse maijane betwa yo te yo ozalaka be lokolo mo kasi moto ajo ndoto ezalaka lokota mwa likambo asala ojo obundana kasi moto akata yo lilotwa te oso esila te olukanano tozota nimero ya Justin Nzengo papa na bolega apazo bapesa nano ndeko no musala enjange omoni soni ata toze bato ya Equateur soni esila biso te na likambo ni koyaka komona naka ndenge tolamukaka na bipoti ayebi yango elo lokola komika soni na momesa soka ayembala moko akoti moto azali te zule ezali pa kotombola lido wana kutinga nayo nakatekisa yako makatekisa mpaza kakatekisa atombolaka bibende yasamesani deja na komema biloko esalaka te ata bibende ekufa o na mituka amemaka yango ekosala te tomonaka ye nano awa te oya na ye ndenge azoya aliaka awa te na aliaka mpo ngai ndeko na ye naza awa te mpe yo meko nyonso yo oulwa ye mpona nini ne dépend pas na bolamu yozosala mpona ekulusu bato bapona barabas babosani lipa na mbisi yesu apesa bolingo eza nature bato ya mokili te bolingo eza nature bato ya mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato ezodépendre te na oyo ozosalela bango liboso ya pilato bato bapona barabas babosani bolamu yesu asalela bango